Na balandino se atokomi wapi na esaki bino depuis lobby na kozala devant assemblée provinciale à Kinshasa, c'est-à-dire qui concerne propriété à Kinshasa, solution à Kinshasa et que dépendre na kati ya ndako oyo. Yango na mito tolobaki na peuple congolais, o ba votaki ba député au félé, o ba votaki ba député par rapport na idole ya ba parti politique, lelo ba député provinciaux baza na droit ya lundi babimisela biso gouverneur oyo akomema solution na ville ya Kinshasa. Kinshasa oyo ekambami oyo eza na 24 communes, lelo nayebi te osomba mutuka osomba moto okotambola na nzela nini. Lelo solution eye bomonaki nikoleleki natambolaki natambolakisi commune par commune, ngai nazwaka image ya mutu te. Yango na ye devant assemblée provinciale, c'est-à-dire solution à Kinshasa et Kouta awa. Mais namoni quand même bana commune à Kinshasa, bana Barumbu, bana Lingwala. Maman yango toye ba candidat na yo nani, yo soutenir nani. Bayi IDPS balobi ya bango eza mona mboka Bumba oyo bango ba porter candidat pe na qui concerne union sacrée balobi ticket gagnant na bango. Parce que ceux qui n'ont longé awa na okende na UDPS pour Martinet ezali, ça dit lundi to komona mwana mboko Giseka Buya awa, to komona Jean-Pierre Bemba awa, to komona mwana mboka Bachi Lukwebo awa, parce que bango bato bazo chapeauter union sacrée. Na ebité ceux qui na kosi les amaloba bango balobaki et que c'est la première fois ya komona ba leader bakita awa on a solution ya Kinshasa parce que trop c'est trop. Pourquoi de 2006 jusqu'à aujourd'hui so tuni mona Barumbu zele zate, so tuni mona commune ya Kinshasa zele zate, otuni mona Lingwala bongo so oke na Tchango oke na Maluku yango tolobi yo moto votaki député solution à Kinshasa eze pas député national te eze pas ba député provinciaux. Yango tolobi ke to komi na ngonga ya ko réclamer au votaki député mais yebisa député a ko voter gouverneur nini a ko voter sénateur nini pour le lenge Kinshasa ezali même gouverneur abimi to yebite gouverneur akobanda wapi yango na kotuna bilenge parce que balobaka toujours avenir à l'obésa jeunesse mais bon souvent quand na ba drapeau na banzembo kaka ti et c'est aussi ba préparer bino pour lobi boza ba outil ya travail mona mboka mbote comme on a ona moniere na drapeau ya IDPS lelo eloko nini ememi bino awa na assemblée provinciale eloko ememi biso ozomona ngai na ouais sima drapeau IDPS famille IDPS eloko jeunesse ozosenga misala nini bozoloba ba député provinciaux tala caméra ba député provinciaux nde bato bazo voter sur ba gouverner na ba sénateur bon outi comme on a 5 ans passé IDPS bozanga quand même ata sénateur lelo gouverneur ya Kinshasa sali 5 ans nzele ezate esika ko tia le Kinshasa ezate bikanga kanga nini boyebisi ba député provinciaux pour lundi bango nde ba ko décider na kobanda na ba député provinciaux pe na kosuka na ba national biso ba jeune tozozanga misala tozoma na ndako tozoloba tusa ba combattant musala eza lwa bango bazo voter na longwe na bango entre parenthèses tozongi kwa ba nationaux maloba nini bazolobela biso mbela o na lobango na miso etake un congolais 243 ba revoir. Merci nazo tambola na moni kulutu ouais mwana mboka mbote yaya na yebi naza mwana muke na zando na yebi yo très bien lelo okoloba est-ce que oza fier ya kozala kinois comme on a commune à Kinshasa, commune à Barumbu, commune à Lingwala, c'est-à-dire tous les communes en général le lenge ezaleli Kongomi kwa sonike kobolenga na chinois nini bozo senga na ba eli ya Kinshasa bato esengeli balobela Kinshasa nini bozo senga na bango. Premièrement tozolinga ke bazala na bonne foi attaque un patriote attaque mwana mboka ko ka souci nano ya yumoko
attaque congolais et de ça là bien parce que bazo sala pour la poche na bango. Oui, population a voté pour aux ala ici pour la société pour la communauté batu nyonso bazo sala mais bon comme na makambo bosi pouvoir obosani nyonso oyo bolobelaki population ya oyo dozala très mal yango c'est ça. Merci mon mboka mbote na koyeba présence na yo awa na assemblée provinciale. Présence na ngai na assemblée provinciale bino moko bomoni toko soutenir candidat na biso Daniel Bumba, en tout cas l'homme du peuple. Donc bana ki tolelemi toko zelande ye aya bana souci ya bana ki tata na vision ya kitoko ya toko soutenir ye awa. Est-ce que vi que non mon mboka Chatingi ngobila bato bara peka ebele kaka bu masali 5 ans atiki Kinshasa 0 parce que soki na lobby na tangi Barumbu na tangi commune ya Kinshasa na tangi Lingwala nini boyobi na mwana mboko bozobenga soso ya ndaku matembele ya sima ndaku plus situé lelo Barumbu Kinshasa Lingwala esika kotia lokoleza te mais za 3 communes proches na Gombe nini bolobeli ye ponga na yebi malamu lo na koloba pona candidat na biso papa na biso papa ville na biso Kinshasa na lobi au parti na kondima biki ye nda dirige ville Kinshasa donc na koloba mingi te musande le kamaloba lebele ba miso olu bien ke baya ki baloba ba boye mais ba ki tayi te biso Daniel Bumba to yebi qualité na fait capacité na ya poster pour la ville Kinshasa na vision kitoko bio to loba mingi te to se bande musala eloba ele kamaloba lebele to asina Daniel Bumba. Merci mon mboka mbote papa na ngai na yebi koza électeur lelo oza droit de contrôler député oyo fotaki lelo solution ya Kinshasa eza na maboko ya ba eli ya Kinshasa mais kambi bato babomi Kinshasa plus tout bana babotama na mamayemo bato babotama na ngalema est-ce que bosololi pena ba député autant bo fotaki bango ezali na ba condition te mais pour ba voter ba gouverneur et comme ba condition lelo présence na bino peuple awa ezali présence na biso awa bana mboka bana ya Kinshasa toye pas to soutenir mutu aza na vision ya chef de l'état Daniel Bumba na Daniel Bumba nde tozo voter wana toyebi solution kozwama mpona biso totekaka na marché central tozo souffrir makasi tozo souffrir ba réalité ba entrée eza te sortie eza te ba entrée eza te sortie eza te on to sepeli lelo toyo soutenir Daniel Bumba na vision ya chef de l'état mpona nini toyokaki makambo na top Congo esepisi biso te alobi na biso nini tokutaki salite yango mpe totiki salite esali biso pasi na gouverneur ya ville ya Kinshasa yango toyo soutenir molobeli ya peuple congolais atongi zandu te vérité koyebana biso toza bajoueur ya marché central tokosepela Daniel Bumba aya komona vérité yango toyo sunga Daniel Bumba bima kati ya assemblée provinciale nini okoloba na population mpona lendi population nasengi bato nyonso surtout na kati ya assemblée provinciale toyaka mobondo nde tolobaka toya mobondo totika baindividu te baya kodirige biso na ville ya Kinshasa nazosenga population lendi 5 heures deya totonda déjà mpona laya biso toya na 5 heures bambunda ezobetama libanda badepute bakota biso likolo ya lisu soki te badepute bakotikala na assemblée provinciale bakobima te toza na posa ya lisu likolo ya lisu kuna na assemblée nationale biso na assemblée provinciale totala lisu likolo ya lisu mais il est presque le 2011 ti lelo mubakosa biso atate présence na yo awa oye kosala nini. Merci na motuna malamu ndeko ngai yambona bandara kopesa nanu mbote na baye nyonso bazali kotala ngai mwana nkoi obo kakale ka kombata UDPS Tshisekedi présence na ngai mabele ezali toye ko soutenir vision ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo toye ko soutenir ba candidat député oya biso bazali na likanisi ya malamu. Est-ce que ba député na bino bakoyoka mot d'ordre to bakosala la partie? C'est ça le problème. Baza déjà instruit pour moi. En 2018 bezana comme mata sénateur. Baza déjà instruit pour moi la boute du chef Augustin Kabou ya Chilumba AK47 azana makambo sur la maboko.
bino okoloba na population pour na lundi. Bon, peuple congolais na osenga na bino tozala peuple oyo basakana na biso te oyo eza parti au pouvoir qui parle. Donc tout oyo tokosala bajete oyo eza mandat technique ya chef de l'État, il faut te soutenir kozala éveillé to soutenir mokonzi ya mboka tolandela baki nyonso etambola malamu. Oza fier ataka Kinois olenge Kinshasa lelo elongi nango. Il y a un gouverneur qui a dirigé pendant 5 ans. Bon, en tout cas, on est qui vision chef de l'État. Batikali koto sa vision ya mokonzi ya mboka te. Yango to na Daniel Bumba to ko fandisa wana attaque jeune et bi souci au peuple congolais. Merci. Baki na rosa na assemblée nazo tambola kotal sabino lelo to moni ba panneau to moni ba polo pité. Mais na baki keno na rosa na mona mboka Moïse na rosa na assemblée parce que ils ont fini la combat de 2011 jusqu'à aujourd'hui. Dans le Beli qui chasse à créer. Nathan Sabino, Baruti Mokali, Nathan Sabino Banzela Njoko, Nathan Sabino Banzela Baselembao, mais Nani Oyo Aoudi Kobima, gouverneur, Yo Nai, Tokolobelo Kote, mais Bato Bako voté, Batu Oyo Bako tia décision, et ça, député, Namoni O Abiso, le ligne américain, Baza fier, Naba O Abango. Nous aussi, nous sommes fiers naba o abiso. Le lenge na bango ya kolekisa message eza à travers na le lenge nzambe ya salayi. En dehors ya kolongola teni oyo aza moko oyo peno akenda pe tiki. Nazwa chance ya koyoka ye na télé 50. Na Jean-Marie Kassama. Veut dire c'est ya mutu ezo sala. Maman na ngai. Mbote. Mbote, les grands journalistes qui respectent le respect de l'idéologie, journalistes de l'investigation. Mbote na balandi bozolanda au niveau national dans l'international et puis ba la poto boye vacances maman le centre tozana l'assemblée provinciale ya Kinshasa pour na ko participer la campagne oyo donc campagne américaine tout le monde ba candidat ebele mais na c'est tondi donc ezola ki démocratie ezali ezola ki liberté d'expression ouais c'est kolambela mokonzi mboka moi elubu. Mais otiki bana, otiki distingué première dame, otiki bureau wana. Mon préféré est en assemblée provinciale. Pour quelle raison? D'abord, raison d'abord Mokontambo Kalobaki le peuple d'abord. Etienne, ce que le Moulumba, héros national, a bougé l'état de droit. Oyebi na yebi ndeko na ngamo na pese mbote na engagement pe la détermination na Daniel Bumba. Azape moko ba candidat. Na moni papa na biso de yo ya Sobes, il peut candidat, candidat baza mo ebele. Mais problème on a eu ça ba député, papa qui se dans le baki, so ba personne bon liambo. Parce que bato musu ba komo ça na esprit peuple pour na mbongo. Au contraire makambo kisasa eza makambo ya corruption te. Mambo polo te mambo. Makambo président de mambo makambo ya patriote. Makambo ba congolité, makambo ba Kinois, ba wazalendo penda na kati ya makila. Donc parce que wazalendo ya wana zo bunda intérêt ya mabele pona koloba ke mokonzi mboka romanaki honorable président Victor Kamere a postulé, papa Mboso a postulé, papa honorable Bati a postulé, Fatia lobi na soutenir nan. Na se d'abord que bino mo na course. Na course kuna mais honorable Victor Kamere comme un chouarate a kamati majorité nyonso ino sacré 182 voix. Tomoni kuna papa Mbosa juste 5 quelques voix, 113 voix. Tomoni kuna papa na biso papa honorable président Sénat a kamati 63 voix. Maman no santo nazali comédien le quoi ba comédien nyonso te. Vous représenter bango nyonso. Maman no santo nazali coordonnateur général ya plateforme de communauté congolais par Kuskwasi na que sanga zo kolanda pe nazali artiste comédien na yaka na télé. Honorable Tamboleza tamba kundela nga papa wana soki apostolaki candidat gouverneur mais alingaki azana na conquérate parce que voilà tomela ka le quoi na au point de causer tambo okosukola ye. Nzamba pambola tozana ba député oyo balingi mboko lokwa bande ko les étamboté donc tozana besoin quand ya le kondo nzamba pambola non je suis en train de bakabatu
naza artiste nationaliste naza artiste nationaliste mpe balobaka oyo olinga politique bon soki obuyi politique ekocharge na yo tala lelo tokomi wapi place oyo ndeko leza etambo akomisi biso tala lelo oyo sango mokonzi sango mokonzi bajournaliste mosusu bazalaka lokwa bajournaliste baza na position te un vrai journaliste il faut olinga mboka na ye un journaliste oyo atangi classe il faut adéfendre l'institution tokoma omona mingi bajournaliste amateur bajournaliste sans esprit bajournaliste amateur bajournaliste bazosangana pour que babanda kotrahir peuple basutenaka koluka awa ngai nayeba na minute oyo ngai nayebi moko ozala ozwi buku ozokoma ozotanga na minute oyo présence na yo na assemblée provinciale oye koluka nini bon en tout cas d'abord naye kosoutenir non naye kosoutenir d'abord élection eleka la kimia en général les meilleurs gagnent mais nazobeta mingi sete mpo na Daniel Bumba azali koconvaincre ngai mpo na omona nazomona présence ya Etienne politique te aza le candidat prophétique ya IDP obike IDP c'est marché 37 ans de litre pour tokoma na niveau ya état de droit parce que azalaka Tshisekedi mobile na campagne azali politicien te oyo alataka kaka mpo na manifestation tozala bakisekedisi mosusu oyo tobengi bango baparasite baza monyala mpo bazoya na limite eza soki baye bamoni aka 47 Augustin Kabuya mwana bute balati esambi akozala ena papa bati na Jean-Pierre Bemba Bumba aleki parce qu'il faut dépêcher to kisasa na maboko pour kuluna sida kuluna koma lokola kopa ba c'est la première fois comme on a IDPS MLC basangani pe basimbani be bazotambola bon ça je me rappelle en 2006 vous avez qui a ata bombo le candidat gouverneur mais comment on Jean-Pierre Bemba mwana mboka comment on Augustin Kabuya comment on a pour intérêt à République pour intérêt à bakinois balobi bakozala awa même na minute Martini à kafu na siège à IDPS on a population bayoka modo de lundi c'est autant yo député et autant va voter qui est au kamata polote c'est pour na voter terrain qui ça wa lundi donc peuple alobi akotala peuple azo réclamer to voter qui est lorsque on voter nani tokotala maturité na bango na place balo balingaka peuple occasion opesa peuple pe chance yango yo il n'y a pas de bateau magique mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le président des pays diplomates du monde président oyo atamboli na mokimo mpona kobongisa diplomatie lelo oyo Fatou Beton tomoni état de droit tomoni gratuité ya enseignement o budget eza te ekoleka te mais lelo bana Congo bazokotanga ofele bapapa mosusu bazali na difficulté ata oza na bana bazotanga ofele na mokengeli papa boyola orata oyo eza badroit na ngai mokengeli oyo batia baordinateur wana na biso wana eza premier ekolo ya mokonzi mboka ye moko atangaka nazalaki na inauguration nango ngai nazali artiste oyo ya actualité bakompanyaka bainstitution mpe mokonzi ya mboka ye moko antaki commandant suprême bato babandaki kobenga ngai traître opo bamonaki ngai lobi na Kabila mais Kabila mandat na esilaki le 24 il mérite trop de respect parce que eza yo te ezanga te eza constitution nde elobi ke soki président alongi ata président Félix il reste sénateur à vie asala te liboka efutaka ye bango nyonso babengaki ngai lobi batrese baye kocomprendre balobi non tonegligeaka théâtre mpo bayebaka role ya théâtre na politique te soki lelo tokobanga baaméricain kasi apata bacinema américain nde tomonaka yo so omona asiatique aganye amérique ka ata baoni commando américain mais baamérique pourquoi pas biso mpe soki tozoyaka boye mosusu kozanga financement culturel mpo toréalize bafilme ya papa Tshisekedi c'est une histoire c'est une façon ya kokomisa ndenge oza en tout cas nazobeta sete mpo na Daniel Bumba mpo nayebi ke na nsima na ye edi ye azali c'est un social molangi donc moto azala na ekolo te ekomi ngonga bakinois mpe base prendre en charge soki lelo tozwi gouverneur moko ya bien en tant que mona IDPS nayebi ke makambo ya kuluna ekozala esu te
nayebi ke kinwa ye moko oye baloi ezali Daniel Bumba akotambola na route mokali akokoma na Malweka est akokoma na Pasa akokoma na Maluku est akokoma na Lutendele est akokoma na plateau de Bateke akokoma na Mboka Polo nalobi quand on parle de presse on voit le peuple d'abord ça dit ceux qui ont le peuple d'abord tout le monde en Pasa wana tout le monde na Lutendele tout le monde na Maluku tout le monde na Mekao tout le monde na Monga Fula tout le monde na Kindele Tomo na Mambele, tomo na Kingapua. Soki na ndio kokata. Kipavita kotiawa, Kimbangwa kotiawa, Lumumba kotiawa, Molanga kotiawa. Mama mwili mosa Kimbangwa kotiawa. Mama kotiawa. Soki na ndio kokata. Nzamba zwa lokumo na sepelaka na toujours parce que on allait parmi ba héros journalistes oyo, parce que ça na mosala na Eliezer. Eliezer ayebana tava petit peuple. Abana ofana na Itaga na commune ya sa peuple bango mo bazo sombele bilamba, bazo salela inos. Occasion ya moyo. To boite ke campagne za mbongo. Mais biso to sa campagne to lembo wa mtu te. Mais to sa la bona bolingo ya kisasa. Pas to luka association. Bana kin. Obo to mona bango basala campagne. Ko kisasa ngeni. To za na besoin te. So pe ba personne mbongo ya campagne. Ni ya yango mais un voter utile. Voter dans l'IDPS. IDPS est au pouvoir pour que tu juges en 2028. Dans Mossala, dans Malobate. Pour IDPS, c'est la partie du peuple. Assalamu alaikum. Nakoyeba présence na yo awa na assemblée et okotikela okolandela bana toliaka na taux de jour mais akomona oza na moi osimi parasoleil te oza kokauka mama nda ayebaka role ya ndako présence na yo na assemblée awa ezani. Merci beaucoup pour la présence en tant que candidate député provincial et à Sali campagne pour la secrétaire général et à partir de la liste à combat honorable de Kabouya. Oui, à Sali campagne, le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Nanga Ezangai. Provincial de la baronne Nanga Ezangai. N'a choisi vraiment élection, mais oui, ça déjà phénomène c'est toujours le Bélango na le Bélango na le toujours fait la carte ensemble. Awa toye pour naza activiste anti-valeur, na ye ko landela, na ye ko soutenir papa oyo na lati awa. Baza candidat et secrétaire général et parti, honorable Augustin Kabouya. Donc on a soutenir toujours l'ingardé changement. Toujours les changement. Et en gros, toye ko soutenir l'élection pour les Kanaki, toujours ça la campagne, toujours 100 francs à motuté, 1000 francs à motuté, mais toujours l'ingardé changement et quand on a un pour le développement et ça la vision et chef du pays et ça la claire. Et ça l'a soutenu par les gens de bonnes personnes. Pour les changements de mentalité, il y a Merci. Maria Moufamba, présidente de l'ONG Social pour tous et ça partout au Congo. Merci. Comment la maman bazoka ou kaboye. Eza facilité maman. Et là on est ne sali na minute au boyi moi. On dit que tu as fait muto ke kauka. Papa, biso pona Daniel Bumba oyo ko ondimi penza to kokufa na ye longo. O to bandi na ye lelo te to bandi na ye depuis kala. Daniel Bumba biso to wuti na ye musika. Abimi député. Il député papa Nzamba asali ke azala gouverneur. Pona minute biso zoloba ezande Daniel Bumba de gouverneur. Toza gouverneur mususu te e ko gouverneur commune ya Kinshasa. Biso pona biso tozomona kaka Daniel Bumba nde mutaza gouverneur na commune ya Kinshasa. Yende moya mabele. Ayebi pasi ya mboka oyo, ayebi pasi ya zandu nyonso oyo ba mulilo ya mike ba wonja mike. Ayebi banzela nyonso nenge bebi ba poti yango. Daniel Bumba ayebi ba kwa nyonso. Toza le nije toza na kondima ete Daniel Bumba tanga zo vana na pesa ya gouverneur. Yenda ko bongisa oyo nyonso tozo bunda nango le tozo kwa na ba poto. Daniel Bumba ko bongisa yango. Tala nde tozo yana nzela ko wuta na biso tito ko maka kuna. Nazo sote ka boye tala jip nanga ne le pasini na sima. Pona nini pona nzela eza mabe. Ba oto zaki na bango liboso ba basali eloko te. Basali eloko te ezomona na sali eloko te. Daniel Bumba le razo kota
akobongisela biso banzela oyo nyonso po yaza mwana mabele élection moto akomi na mosala na ye naza fier na lelo mosala ozosala na UDPS naza fier na oyo ngai nazosala lelo nsima ya mwana mboka Eliezer atake moko oyo aza représente ya jeunesse ya UDPS bajeune oyo bafingamaki lobi epa bapapa oyo baza balicencie baza bagradue me bacomprendre lite ntango tozopusa bibembe na bapusu ntango tozoyeba opération yibe bembe biso tozotelemela yango lelo Augustin Kabuya moto bazobenga aza fidèle asali kindumba politique te c'est la première fois à présenter candidat gouverneur présence na yo na assemblée provinciale po biso tozoboyake na niveau ya Kinshasa ekozwa kamwa ndako moke ezanga ata parking oyo te présence na yo awezani aliboso merci komona chaîne ya monene lokola ya ndeko Eliezer bato babengaka biso nyonso tobengaka papa Eliezer totala monene na ye mwana kolo lupango esengo nanu ya liboso yango wana na po message oyo toyebi ke kopanzala mokili mobimba tozala awa eza pena don nayeba te so nako don ndoto ebongwani réalité nano etika kosalama te parti ya monene lokola UDPS abimisa nayebi te tanto okozala na kati ya histoire ke UDPS pa bimisaka gouverneur tanto na ntango ya Mobutu okoki korapele ngai ya komona kosala na UDPS MLC na MLC na Kinshasa esala parti ya minene oyo esimbi Congo baparti oyo eningisaka basala eloko moko mpona délivrance ya Kinshasa mpona délivrance ya Kinshasa donc nzambe akoki kolela ya bana Kinshasa eza kaka ya UDPS te to MLC te mais ya bana capitale nzambe mpenza ayoki mawa nango kopesa solution ya bakandida wana po toyebi MLC bazali bato ya munoko mpe makasi biso mpe UDPS toza mpe bato ya munoko mpe makasi est-ce que tant tosangani bongo tokolinga capitale na biso ezala bizarre yango esengo nga eli anani ya liboso yango esengo na nga oza lelo moko oyo ozosangisa bato nyonso parce que ntango UDPS azwi pouvoir lelo bozo représenter tous les partis ya RDC lelo attaque leader ya jeunesse nini okopesa comme mot d'ordre lundi oyo nini jeunesse akoloba na député nyonso oyo ya vota comme élu ya Kinshasa na niveau provincial merci penza yango nde pena souci na biso l'avenir de demain c'est la jeunesse yango wana lelo tozwi devoir nango na maboko jeunesse nazonga mwa moke po to comprendre tanto kokolinga na tanga kombo te mais biso na UDPS totangaka nauta kolanda émission moko boye ya ndeko Israël Mutombo message ane comme pana ye Israël Mutombo azomemela biso candidat oyo le peuple kinois bayebi ete candidat oyo totika koyeba même na baparents na ye démocratie toboyi te ndenge toya na kati ya démocratie yo lobi oza journaliste oza netre ntango yo obengisaki candidat wana bosololaki na ye ifaki mpe obengisa mpe candidat mpe oyo ya biso mpe oyoka ye me yo obengi ya biso te obengi wana olobi ke aza mayele ebele omoni mutu na ye pene eza na bacongélateur ya baglace ya kitoko yango ngai natuni Israël Mutombo ekoma na pale na ye kombo na nga Jericho bato ya mayele oyo lobi ke ye aza mayele akoki kogouverne Kinshasa André Kimbuta azalaki professeur ya université bapesi Kinshasa tiki Kinshasa ndenge nini Gentili Ngobila Mbaka aye mwana poto atangi na poto ye pena Kinshasa eza lokwa poto atiki Kinshasa ndenge nini Fachi kaka oyo Fachi balobi ke atanga te eloko te ayebe eloko te so apesi Congo osala nango nini lelo délivrance toyo comprendre Kagame abundisaka biso pe asimbi makambo ya Congo yango ekomi kokende kokanga bandoki nyonso tu balokaka Congo esenga classe biso est-ce que lelo mpona Congo ebonga ezosenga balicencie to bagradue po bapesa chance na balicencie bagradue mais Kabila yawa toyebe université to ekola atanga te merci ya liboso biso tosenga epa bumba nzambe apesa eka sagesse ya Salomo ya mibale volonté ya kosala aza déjà na volonté wana ya kosala tosengi na biso teo te biki na kaye pa biki na kaye tous les professeurs ya Congo na biso na bite ya Kinshasa ya Congo na biso bazaki na Kabila me na suka nango Kabila lobi ke so nazaki ata na bato mibale mais tantôt na ngana mona changement bien
c'est que bato mayele wana nde peka babomaki ye candidat oyo biso bakino tolingi moyen tokota awa biso tovote eya te mais tokosenga badepute oyo biso tovotaki oyo biso totindaki awa bosunga biso bosepelisa biso lundi toza tukunabo biso tolala dimanche amoni lobi biso tolala veille assemblée provinciale mbala moko donc veille makambo nyonso bakafe tokome na mbongo na biso bumba pesa mbongo te mais oyo bango date oyoki candidat occidentaux 250 000 na député moko député lia na mbongo mais na kati ya urne sauvé qui mais le mal bato ngo babesa ba 250 000 motata na boulangerie na Kinshasa azati peuple congolais peuple kinois aoluka tama paso batama pa 300 yango la mukana tongo plein victoire a cheli par 500 000 francs yango na zo kaka ba moteur ba mbongo OK donc soko mode ya mutazo pesa 2005 azo pesa 250 000 lobi so akomi ako sauver Kinshasa to kozana besoin ko récupérer ba dépenses na salaki kwa likanesi kawana Kinshasa ezongi lisusu kana kati ya troupe a député na biso boyo kabiso mawa peuple aso réclamer zolela boyo kabiso mawa liana yo liana mbongo wana buna na yo sala pena nde chena lobaki so apesi yo liana yo mena irne lakisa ki mwana mboka lakisa ki kinwa na yo elo ni mwana mboka Bumba asali oyo élection sala minanité mais quand même kombe ya mwana mboka Bumba zo circuler Bumba déjà nenga zawana aza mutu oyo ayebi no ba lobi plan de société na ye penda tout cas même ba papa ba maman ba yambi yango ancien conseiller bon nebi pete so makambo na lo bala ko saboko ta kati ya recherche ko vanda na Etienne Tshisekedi eza ba jeté Etienne Tshisekedi so bana seconde comprendre ko za zo ba epso sala na kuna oya sima mais yeti kufa Etienne Tshisekedi fidélité pena do komona ke mwana malamu yo yebi ba histoire komi na kini tokuta ba fina biso sapu Bumba frappe batamu pandi pe ya pouvoir babenga babike yaka époque passe na Bumba pe faka kende kaka couleur Tshisekedi Abakos Tshisekedi Abakosi na yeba te non babia défendra toujours africain quoi toujours page yango wana notre ami ga bazin dans la mer africain omoni kotala Bumba boye omona déjà Etienne Tshisekedi kotala Bumba boye omona déjà que Fachi yeyo kotala Bumba boye omona déjà totanga sous kombo mususu donc IDPS mais kombo mususu totanga te po babika to profiter na ba kombo ebele kotala ka Bumba omoni pe Yesu Nzambe omona Bumba na kati wana asa makambo ebele social ayebo fanda na batu asili karate akabolaka na batu ka ndenga za wana alobaka mingi te appel nyonso te bengaka ye même ya bandundu ayambaka yo te nga na formation ndeni ka numéro moko allo soki pasa nango te sabika te nasalaki mwa eloko boye mais olimbiso osengi mwa retard mais atobunda tati semaine wana ata mwa vitamine okomela siko moto abongo merci nalobaki keno nakobaluka koyeba mpe mama mboka oya mamu na biso atukanga penda na notable ya commune ya Kinshasa na commune ya Kinshasa na ba 2004 2005 ezala meme atambo esengo okoti na jardin okoti emo na salle d'iso otali cinéma mais atuka lelo ezalaka su te naleki na kabamba na leli esalaka meme esengo toye awa tomona bapapa basuka pembe te amoni mwana mboka balabebi mwana mboka Shadraki oyo asala mosala lokola ngai soki tolobeli mboka te tolobela mboka nini bamérite balobelaki mpa na bango bafrançais balobelaki mpa na bango meloko esalaka mpasi okomona jeune congolais ayebi histoire ya Paris ayebi histoire ya États-Unis mais soki otuni kaka oza na yo moto ya Goma ya este ya Bandundu ya Sankuru village natal na bino to territoire na bino moto ayebi te difficulté yango wana moto aye ozwa carte d'électeur baotuna yo secteur na bino nini ayebi te tolinga mboka soki tolobeli mboka na biso te nani akolobela mboka na biso ngai nalobaki keno lelo nakozala na assemblée provinciale lundi aussi nakozala na assemblée provinciale wana namoni mbala moko banderole ya Armand Mutombo
moto azalaki eli ya limité na boyebi réalité ya élection mais andimi kozala toujours nsima ya mwana mboka Bumba longa yango toyeba bandeko na biso yo osutenaki nani toboye ekomi keno balabebi abimi oyo teyenga na sutenaki yo te yango toyeba oladaki polo ya nani otangaki nkombo ya nani ngai naza na nga église au milieu des villages mataki jeune nakondima te nasomba mutuka na Kinshasa nazofuta baepo mais pine tobwaka tout moment nakoma niveau ya baamortisseur est-ce que lolenge Kinshasa ezaleli eza malamu natambola na Kinshasa après élection natalisa bino lolenge Kinshasa ezaleli natuna est-ce que Kinshasa eza géré toyoka ke oyo ndenge eza boye batie balapadere oyo batongisani mais boyoki pli ya lapadere moko na banza ya gouverneur oyo akokota akoexplike biso akuti Kinshasa ndenge nini. Ministre ya justice excellence Rose Mutombo papa babengana na bato boye te aza mpona peuple c'est notre ministre bozomona quand même tolenge tolelaka na telemi awa tozosala na biso bulo parce que nga role na nga awa eza koya kotala eloko nini ezoleka awa na misika afumi tomoni aka VPM na biso ministre ya justice mama na biso Rose Mutombo ye moko alobi eloko te mais kamusi biso ya komona lolenge bato na ye bazotindika bato maintenant akuwa aza ministre ya justice soki peuple aza te akozala ministre ya banyama te meme soki aza ministre ya banyama esengeli respecte banyama mais lolenge bazobengana bato lolenge mais le contraire soki otali mande eza ya kosila soki na bapays mosusu na biso gouvernement ya sika ebima baza baministre sortant mais na bokasi oyo tozwi président moko aza président chrétien aza président oyo alingi nzambe nde alobi bazala wana basiplie na bango bakontinue kochauffe bakiti ezokamwisa biso oza mokonzi ya peuple ntango peuple emoni na baplace ya boye esengeli bayeba ata kombo nao mais esali quand même passe ok biso tozalaki wana koma mpe nayaki natuna ye question nayeba présence na ye awa aye kopostule comme sénatrice to aye comme candidat gouverneur ou bien aye comme ministre de la justice est-ce que nalobi mabe nga osala interview naosala constat na nga présence ya assemblée provinciale nde présence na nga awa mais namoni mama Rose Mutombo excellence abimi esengeli nayeba aye candidat sénatrice to aye candidat gouverneur ou bien aye comme mokonzi ya mibeko na bacomprendre tolobaka mokonzi ya likolo so okomi mwana mosala ya peuple respecte peuple wana avant yo koma wana tambwema bape azalaki eyo tambwema baza na Belgique na atangaka kombo na ye lelo bazolengela yo mpe population baza nsima na yo awa nde nabanzake na suki me namoni pena mutu oyo azomuyema ye azotala taille na ye te nazomona babashe partout. Armand Mutombo félicitations ndenge aza mutu ya liboso ya kosoutenir mwana mboka honorable Gilles Bumba. Merci na mwana mboka Daniel Bumba boko prendre toza bantu nazo massacrer kombo na ye te kombo na ye eza Daniel Bumba ticket gagnant ya Union Sacrée.
Il fallait Moutouka et Awa. Dodo.